FCC etelemeli botiami ya informateur na president Felix Tshisekedi. Lingomba ya mokonzi ya kala Joseph Kabila elobi yango ekoki kosalema te ntango mbulamatari ezali na esika mpe lipameli lolenge bayike balingi ete mokonzi ya mboka akoma liziba lya bokonzi bonso. Ministre wa yambo ya RDC ayambaki boko na bakeli mibeko lobi loleki, kasi president Felix Tshisekedi ayambaki 302 baye bandimi kokota na Union Sacree. Mokonzi ya mboka ayebisaki bango babanga te mpamela ya baye bakoloba bateki moto songolo mpo mbongwana bozali posa ya bana RDC. Helicoptère mibale ya FARDC ekweyaki pene na Nyanya na Tshopo na mikolo miike. Bapilote banei bakufaki na ya mibale eye ezalaki na nzela ya kosunga ya yambo eye emonanaki nsima na likama na zamba. Bato babale bakufaki nsima na likama lya yambo mposo moko moleki. Demokrate Nancy Pelosi aponami lisusu mpo na kotikala na ebonga ya kokamba suku ya nse ya parlement ya Etats-Unis. Ezali mbala ya misato elandama te nde aponami mpe ekoki kozala mbala ya suka mpo na ye.